Ce que ça limité. Ce qui bakangi ndeko mwasi o. Ako na omona porte ya kasho polele pe na kati ya porte ya kasho wana. A ça pas même 2 semaines. A bela makasi na kasho. So ba landelité ndeko mwasi okufa. Balande la situation oyo na bokebi makasi. Po o nzamba zo talisa po babiloko oyo ya ndeko mwasi a lobby ko toucher personnalité moto. Ils ont vraiment d'abord sur le plan na ndenge ya loi ils ont infraction makasi. Mais na angle spirituel nzamba talisi mabe kozala. Il y aura toujours quelque chose ya mabe kozala mais ndeko mwasi o na kati ya boloko. Liwande zolobisai bamvutima ya famille. Tiko ndeko yo aza réclamé esprit de mort ndezolobisai parce que une fois na kati ya boloko namona maladi ya makasi et puis ekozala mawa mingi pe makasi. Donc nzambe babata makaeti soki ozala kati ya ma vie na yo ya mabe na miso bato zo présenter image mususu Dieu va te exposer. Quand mon polo vidéo est circulé, on a dénoncé que les maman Rosté, les vidéos na ngai et disait marabu nazalaki na mobali moko awa. Lokola ndeko oya bimi alobi ke non eza ye mutu image wa moni eza ye eza mosala nzambe te vraie version nzambe na yebi. Pour défendre mosala nzambe eza mabeti ke eza ye te eza mabeti. Mouto a défendu un serviteur de Dieu. Mais qui est le serviteur de Dieu? Quels sont les genres de serviteurs de Dieu? Oyo okoyi ko défendre. Bible lobby moto bomba ka mabe na ye a pas momenter la mission nzambe. Mais moto yo a confessé ka mabe na ye pe otiki. Bible lobby celui-là obtient la miséricorde de Dieu. Geste mama sali. Quel que soit ce que za payé na ndenga solo. Massoum vous allez effacer en accord et Actes des Apôtres chapitre 3 verset 19. Kakaboye. Wata sa TikTok. Donc ils sont donc le long de tout comprendre que atikala koza la chrétienté c'est un païen vina yango wana eloko bombeza lisuute. Bo wana tongo zozonga ozo kitisa kondima bana nzambe et puis okomema bato belé na kati garema eko trouble pe bato belé eko kitisa kondima na bango bato belé pe bako eko mema bato na apostasie. C'est ça le terme employé. Bozali belé boko tele émission de partout na pesi bino mbote mbote balamio c'est chez Biso TV oui malamu na mission na bino réponse à nos questions yande ko na pesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Mbote Bandeko Balandi à Chibiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci pour la fidélité à Wana Chibiso Télévision. Merci pour la remarque Nabino. Merci pour la idée, pour la évolution. Il y a chaîne Oyo Chibiso Télévision. Merci ming na bandeko o bazana sima ya caméra na moni Denis Mosolo assisté par Chris na réalisation na Elias bana mikemba ko sa musaki toko. Merci mingi pe na sponsor nanga officiel Jésus-Christ de Nazareth malgré santé ko déranger tellement biso to ba umu na bino to sala bino musala na mina cadre toujours ko informer actualité yé singli na tourner to moni ba image ya pasteur a prophète Denis Letsi to moni maman na biso o sex tape bimaki mokili mo panzani kasi asengaki pardon parce que albi ezali réputation ya maman na molimo Maman Rose Lessi, ezali Maman Rose Lessi te kasi alobi ezali ye moko asengi pardon na peuple de Dieu baneko ba bolingo toroyo ka mingi ba vérité bimi ba révélation en somme sur pona nini vidéo ne bimaki pona nini pe pasteur prophète vous voulez dire Denis Lessi maya ko sala akomi na suka to ako continuer nanu papa na pesi mbote Papa Chip Moukadi. Oui, ça va bien par la grâce de Dieu et puis mbote na bande wonso balandanga vraiment na Chibiso Télévision. Nzamba zo battre la pe musane zo kitoko. Moto na nzambe kama biso na losambo tokota na mozindo
ya émission lelo. Oui, Seigneur, le Dieu tout-puissant, le Dieu redoutable, pambole émission lelo nazali pamboli pour na peuple na obaolandanga partout na monde. Na sengi émission lelo nazala bénédiction pour na plusieurs ba obazana ba problème, ba obazana ba situation, ba obazo comprendre makambo wa vie na bango te nzambe nazali pamboli pour na bango à travers vérité o ekobima lelo na kombo Jésus Christ. Amen. Amen. Moto na nzambe nane sengo yambayo lelo na émission na biso Police de Star na bingo na lombango parce que actualité bimi. Tomoni mama oyo akoleka ko senga bolimbisi na kombo ya Maman Rose Lesi. Babebisi réputation ya Maman Rose Lesi alobi ezali donc copain na ye bandoko vivre yende asali chantage ye abizu vidéo abimisi toyebi ke bato landeli balobi eza lokuta ndenge bakoloba na biso na lisu spirituel pona nini mutakalisation wana ekoki kokangama na Maman Rose Lesi. Pourquoi bacheka Maman Rose Lesi? Est-ce que eza nzambe quelque part lingala ba quelque chose? C'est là yo comprendre nini. Bon, eza avertissement pour na ba serviteur de Dieu mingi oyo bazotambusa vie na bango na kati ya cachette. Bazosala makambu en cachette. Donc nzambe babata maraeti. Soki ozala kati ya ma vie na oya mabe na miso bato zo présenter image mususu, Dieu va te exposer. Nzambe exposaka. Mais question est vraiment très sensible koloba. Pourquoi batangi toujours kombo ya ndeko mosala nzambe olobi awa? Bon, mai eningana pamba te. Je peux pas confirmer ça sur les vrai ou bien faux, mais par rapport ya ba effet ya makambu oyo ezotalisa ke basali ya nzambe ebele marche na bango na temps oyo tozali ezali sous malamu te na miso ya nzambe. Rimer eyaka pamba te. Kombo ya muto ko sitame pamba te. Mais lokola ndeko oya bimi alobi ke non eza ye mutu image wa moni eza ye eza mosala nzambe te vraie version nzambe na yebi nzambe sikon pona ni kaka kangami na Maman Rose et puis comment on est à défendre vidéo au lieu à se défendre na personnalité na ye mais ye minga ko laver Maman Rose Lesi place wana ko pesa moi boulou yeke na mutu. Comment mutu yonde ba sali mutakala ni bima na poisa et mais yoza plus ko kangamba to senga usenga la Maman Rose bolimbisi pona nini ame ma charge wana na mutuna oyebi ke na temps tozali ba chrétien mingi balongwa na bongo fanatique ya Yesu ba koma fanatique ya basali ya nzambe bele. Donc omoni mutu na kati na église alobi boso ngana pa dadi ya ete lo na église ngana roya na ngati dadi mukolo a voyager parce que biso mukolo aza na Congo te ngape na église ezotalisa beaucoup de chrétiens baza na temps oyo ba koma ba fanatique ya ba pasteur na bango plus que kozala mondimi ya Jésus Christ. Eza moko ba signe ya ba fidèle ya temps de la fin. Tant muto aye ko défendre musala nzambe za mabeti. Ke eza yete ezanga mabeti. Muto a défendaka un serviteur de Dieu. Mais qui est le serviteur de Dieu? Quels sont les genres de serviteurs de Dieu oyo okoyi ko défendre? Il faut un serviteur wana atamwa na marche nzambe na crainte nzambe atamusa ma vie na sanctification atamusa ka vie na selon ba principe selon ba précepte selon ba recommandation ya nzambe. Là un peu ça va, mais ce qui est que moi fuite information mo bo salemi polikambo bible lobi nyonso salema kana kuko bimaka na poisa fuite mo bo soro bimio défendre na par rapport à défense mususu on peut défendre cause ya Jésus Christ mais trop défendre bato mokili pe mingi te toko défendre mutoyo azako ye mutoana aza basé penza na parole de Dieu ou atikala comme véritable disciple ya Jésus Christ. Là on est d'accord. Mais dans le cadre de c'est tapé comité za mutoana boye ezotalisa ki na kati wana moi clair ezozalati na confirmer te mais nzambe nda yebi eloko esalemi na makambo wana. Conseil européen ça l'année on a besoin à moi si parce que tout les gars sujet mususu parce que ça maman na likambo oui c'est la famille na ye ayo son na famille akole la maya miso akosenga bolimbisi conseil nini ko lobana etope maloba nini ya bonzambe oui ko lobana mama oyo à comme na niveau ni te na etambola na ba réseaux sociaux.
Problème eza moko Bible lobby très bien na Proverbe chapitre 28 verset 13 Bible lobby celui qui cache ses transgressions ne prospère point mais celui qui les avoue et les délaisse obtient la miséricorde. Lokola ya tangisi ma ya miso na miso bato lobi keza ye Bible lobby moto bombaka mabe na ye pas momenter la mission mais moto yo a confessé ka mabe na ye pe otiki Bible lobby celui-là obtient la miséricorde de Dieu. Comme ça la confession même en public eza nango mabeti et yango nde pouvoir ka pe bonzambe katina mutu. La confession, la repentance sans laquelle personne ne verra Dieu. Donc tant que ça les repentance publiquement boy eza bien makasi papa Chikipo et puis abatu mususu que ato sali mabe au blessé mité mabatu zala na courage ya ko sala confession liboso nzambe ato longola bazemo bomo sa mama mabe ozaki magicien oza sorcier oza muto osala bevelema minga mabe ezala ngona litomba te obomba parce que la confession et la repentance selon Actes des Apôtres chapitre 3 verset 19 convertissez-vous repentez-vous pour que vos péchés soient effacés. Geste mama sali quel que soit ce que za payé na ndenga solo masumne ozala effacé en accord et Actes des Apôtres chapitre 3 verset 19. Ils a vraiment bien na acte wa saleza acte moko yezota lisaki bana na nzambe solo batamusaka na humilité tango reconnaître osali mabe mizongisa na yo moko ndenge Bible lobi na Osée chapitre 6 to mizongisa na biso moko total esika wapi to kweyaki pe to bongisa to telema to continuer chemin na nzambe. Voilà, tous les Canadiens deuxième sujet na biso ezali comme na prophète Denis Lessi kulaka batu bako danse ma do fina mabele azo fiba musapi a combien na niveau wana ndenge nini basana nzambe beaucoup mokende wapi s'il vous plaît. Papa Chic image ezotali saki azaki prophète atika koza mosala nzambe ti sakola apesa ba prophétie salama atunisa ba stade de martyr atsala ba biloko minene na mboko yi mona na pe moto na nzambe et mona na yeba que diable pas sakolaka ils appellent ba serviteur moni ya nzambe me katini azana l'esprit kindoki serpent ndezoloba fallait atunisa stade ya mosala nzambe ba wera ba jibe na kalabatonisa ba stade est-ce que ba sala nzambe donc le long de to comprendre que atika la cause la chrétienté c'est un païen vina yango wana eloko bombe za lisuute yemoka ka mutu omela masanga na plateau yemoka mutu osala promotion ya boîte de nuit pe tala mabino ozo sala et ko contribuer nini na ba vie batu ba vana banda ku botala un certain bino bo ka mosala nzambe même mutu atikala na ko za mosala nzambe ata mukomoko ti tout ce qu'il faisait ezalé nango ba avanti pe makiona na ya bando sala aujourd'hui tu vas comprendre de Bible lobby vaut mieux la fin d'une chose que son commencement tala yango siko na kati boîte de nuit. Est-ce que si on a papa Chic est-ce que un vrai serviteur de Dieu qui va porter quoi Jésus-Christ a reconnu le sika bongo pe abina ba dansa bongo mais non on est comme makamususu on est commis o et commis to bengango abomination makasi mais tikala na okaka païen au lieu ko zonga na raya basala nzambe po wana tongo zonga ozo kitisa kondima bana nzambe et puis okomema bato belé na kati égarement. C'est très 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 malheureux comme on a une certaine personne le colaye akeni na ba dimension démoniaque dimension ya kindoki na ba niveau wana po image oyo bato belé et ko troubler pe bato belé et ko kitika kondima na bango bato belé pe bako e ko mema bato na apostasie. C'est ça le terme employé. Eza bato yo bato ko tirer exemple le souté ya ko suivre na temps oyo biso tozo sa musala nzambe pona ko ramener peuple baza perdu bazongela nzela nzambe na ndenga solo alors bato bavandi bo bamona un certain homme de Dieu o bazo qualifié comme un homme de Dieu na kati ya boîte de nuit na ba danse moko purement démoniaque ya séduction ou ko détruire ba âme ya nzambe. Message ni nyoko koloba na ye et puis rapidement soki akolanda ngai ayamba Yesu na ndenga solo akoma chrétien parce que ezotalisaka que il n'a jamais été un enfant de Dieu. Nyonso ya sala wana ezaki tout autour ya ba bien de ce monde et contribuer ata eloko moko te na ba vie ya bana na nzambe. Ba prophétie apesa, ba biloko apesa na non, le diable peut prophétiser aussi. Le serpent aussi peut prophétiser. Tout mon apôtre Paul ko benga na molimo serpent pas prophétiser, c'est mon la Bible. Il prophétisait des choses vraies, il disait des choses réelles.
So vous vérifiez dans Actes des Apôtres chapitre 16 verset 16. Bon moment que la femme est prophétisée des choses réelles, des choses vraies. Mais source de provenance à prophétie, ezaki esprit à serpent. Le lot au bien aimé dans le Seigneur, tant que ce monde a belé bazo prophétiser, bolandel ba vina bango cesse bon moment que eza en accord ya lo balanzambete, les hôtels c'est batona baza ba prophète de Baal. Eza bato bazo tam somna ba force esprit ya séduction o ba koti nango na kati na évangile pour na komema ba nzambe na kati ya perdition. Bien aimé dans le Seigneur, bokeba image o bokeba na yango. Bolanda yango te, botiango na mitema na bino te, Bible lobi car l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Moto na nzambe na sima ya caméra lobaki nzamba talisio que soki sindi le cœur akanisi akamemi manike na kasho eko komeme na liwa. Message on nzamba pesa ki wana concernant arrestation ya manike parce que tomoni avis de recherche bimi de apona bakanga manike ndeko sindi le cœur azomemaye na justice mais nzamba lobaki na yo que soki kofi soki sindi le cœur a mimi na boloko mabe mo comme la manike akolata berwana ezaki ndengini. Mais écoutez, terme moko bato mokili balobaka lo yengeza kande kwa douleur munoko ebetisa nzoto fimbu. Bible lobi munoko oyo lobaka mingi ezanga masumu te. Ndeko oyo liwande zolobisai. Liwe zolobisai pe azoluke sika nini akokende komemisa batu ngambo. Tangu na mona kiango yango na otalisa. Balande la situation oyo na bokebi makasi. Po onzamba zotalisa po babiloko oyo ya ndeko mwasi ya lobi ko toucher personnalité mutu. Eza vraiment d'abord sur le plan na ndenge ya loi eza infraction makasi. Mais na angle spirituel nzamba talisi mabe kozala. Suivi nango so ekepenza ekei malamu ke basalele suivi ndenge avis de bandi ko bimabo. Il y aura toujours quelque chose ya mabe kozala mais ndeko mwasi o na kati ya boloko. Liwande zolo bisai bamvutima ya famille ndezo memaye na biloko wana nani ndeko mwasi na lolo azoloba amvutima omoni ba famille mususu so bobotami bozana ba loi ba réclamation bozana ba condamnation suka biloko wana elandaka batu pe elandaka po accomplir mission lango na via mutu ba famille ba ndoki bazali oyo na ba famille mususu okuta ba pede ba lesbienne eza famille ba condamnation famille ba réclamation famille ya kindoki siko ndeko yo aza réclamer esprit de mort ndezolo bisai parce que une fois na kati ya boloko na mona maladie ya makasi et puis ekozala mawa mingi pe ya makasi yango moni lobaka mingi te le diable profite aussi na ba mvutima na ba réclamation na ba condamnation na ténèbres esanga na kati ya nzoto mutu ekomema yo nesika oyo kanagi te na vie yango na papa Chic Mukadi beau frère na ngai papa Chic elo na webisa ndeko mwasi o yango wana. OK moto na nzambe sikoyo conseil nyoko pesa ye. Non, l'humilité possède la gloire. Pour na stade azo kende soka kanisi ya kozwa ba appui, alors se retrouver mo na kati ya kasho. Il y aura pas des appuis. Oyebi okoyi ko batu bakoyi pousser on elika mobo osala ba promettre appui. Et comme à un certain niveau au tikalio moko au la gauche droite au bengi au sali appel boisimbiti. Donc conseil européen sandeko l'humilité précède la gloire. À revoir ba parole naie ouais sali devant ndeko musu à moi wana. À revoir ba parole naie envers ndeko et ba blessé. Ou azana passe na douleur à cause ya ba personnalité nous a touché. À revoir peut à s'excuser. Ce que ça limite. Ce qui bakangi ndeko mwasi o. Ako na omona porte ya kasho polele pe na kati ya porte ya kasho wana. A ça pas même 2 semaines. A bela makasi na kasho. So ba landelité ndeko mwasi okufa. Merci beaucoup l'homme de Dieu ndeko mwasi okufa. Numéro de téléphone les aliboni. Nako senga na ba ndeko poto za ba prière to organisaka chaque 22h, chaque 5h, chaque 11h. Bo tapez na YouTube sur Évangéliste Kouchou TV, bo landa ba prière ya makas na bonde la kapona ba kaya bandeko bazobela, bato baza ba problème yo zo landa ngandeko na butola la raté, femme de nuit, mari de nuit.
oza ba problème grave ba ndoto no ezaka bato bakufa ba ndoto no zo coucher na bato ba ndoto no zo lia na butu ozola lozo mwana zo pumbwa biloko les sorcellerie inconscient ozolandanga peut-être musala ekangama okotsa ba dossier ozelaka ba répondre yo et le côté blocage na voyage blocage na vie dans tous les domaines na domaine ya finance mbongo limwa ka so osimi mbongo ou bien so osimi mbongo maladie ekoti benga na prier pour na yo bo s'abonner rapidement na compte na chaîne nanga évangéliste Ekutu TV pour na kolanda ba seulement pe ba prière chaque 22h chaque 5h chaque 11h heure de Kinshasa ndeko nanga yo mutozo landa ngai ozana ba problème ya faiblesse sexuelle ndeko nanga papozo landa nanga benga na prier pour na yo papozo landa nanga maladie si la kate tension sucre ozana problème ya ba rhumatisme ozana problème ya ba ndoto ekimaka yo benga na kobondela pona yo ndeko sola na ngai ozana problème stérilité serre na ngai ozana ndako libala me kobote zo yati benga na prier pona yo mobali akima yo benga tokobondela Jésus Christ toko évoquer comment molimo mobali wana ezongela yo yango na bengi bino bana nzambe bo rata ba programme na biso ya ba prière tu bo yé na YouTube bo taper évangéliste Ekutu TV bo s'abonner et puis nzambe langa arozang seto pambola bino ya suka papa chic toza na service ya achat ya parcelle na osenga soutien ya bana na nzambe ba o balinga soutenir biso contribution non volontaire okoyi pe ko sombela biso lupango ngana ka reconnaître pas nos papa chic tangu nazo tonga église na yare pa na yo awa na mona batu na nzela na yo ko somba ba tol ko somba ba chevron ba ciment église pe tongami propre ti lelo lokwa tezakeseka to luaka lelo oto yi na service ya achat parcelle. Je crois que ndeko oyaza toucha linga soutenir œuvre ya nzambe oyebi soko bwaki semence na mabele ya malamu terre fertile ekobota na yebi ko sema par-ci par la mekana nzambe langa maman moko na Bruxelles atindela yenga une affaire soki ya 500 euros azana un problème ya 37 000 dollars ba melai mbongo ale zonga ebima na 500 euros seulement ebimi sele eloko oyo ba ennemi bakangaki ndeko contribuer numéro nanga affiché plus 243 9 98 99 36 59 plus 243 9 98 99 36 59. Vous avez un numéro personnel, il y a WhatsApp. Abonnez-vous sur ma chaîne évangéliste Ekutu Télévision. Merci beaucoup Papa Chic. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Madame Babolingo, tu as souka émission lelo. Maintenant ni minga sponsor Oyangai Jésus Christ Nazareth parce que le bagi na boka mutum souté après. Donc tu as une balasima. Bye bye.